Natali na citerne ya droite, bakomi lieu de repos. Natali liboso ya citerne ya gauche, bakomi séjour de mort. Na mbala moko nayoki voix moko ebelela likolo, bobongisa ye. Bazoyebisa ange atikalaki, bongisa bakoton, fina koton makasi, fina ye koton makasi. Tobandi kokende, tobandi kokende, tolanda nzela moko boye, tolandi nzela wana, tolandi, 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 tokomi esika moko, tozoya, tokomi pembeni. E tokomi pembeni, namoni oyo akitisi epe, oyo mpe akitisi epe, nde totelemi wana libanda ya citerne. Nde natuni, séjour de mort yango eza nini? En tout cas namona motu te ayebo nafungula, afongoli me namonaka mbala moko mopepe moko esali hu, tokomi na kati. Na comprendre te tokoti ndeni. Ere nakoti kuna, namona na nga ndako te na séjour de mort, namona ata nzete malili te, namona ata kiti te oyo bato bavandaka, namona ata ebonga te na séjour de mort. E tokoti na kati, namoni kafula bato ebele totiaka mpo na rime. Me nde nini ekobima liso mabe kote oyo bamosusu bazo baluka na mabele ekoleloko mokolo okokufa, oza elongi ya mutu mese kote onyoka mwasi, mwasi na mwasi, bana mobali na mobali. Kuna namoni bino bakozwa mwasi na mwasi wana baza kokangama. Baminganga nyonso basobisa bana basi zemi, badokter nyonso babimisa basi zemi, bamagicien, bamarabu. Nde Mikael azalaki kobimisa bazemi. Soki abongola motema te, alingi aza mpe ye mpe akozalaka kuna. Mais malgré abongoli motema, atubela, apesa biloko nyonso, totumba yango moto, aza lisusu magicien te. Pese bamokare ecungu wana tout tozikisaki yango, balo elali na cimetière. Nzoka nde baesprit de mort balatisa biso na nzoto mwindu. Nga atuni, ah, o mama leki na nga te, o mwana, mwana suka bamama babi oyebi ye? Na bi oui, o mama leki na nga. Ye kote onini azaka animatrice ya Mobutu. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapia mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Mon âme bénit l'Éternel, n'oublie pas ses bienfaits. Je dis bonjour. Peuple de Dieu, shalom, que la faveur et la grâce de notre roi nous comblent. Parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit: c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Cela ne se fait suivre d'aucun chagrin. La princesse, la humble servante de Dieu, Maman Tiffany, dans vos maisons, partout où vous nous suivez, en ce moment, nous sommes avec Maman Déborah. Maman Déborah, à travers son témoignage, nous sommes bénis. Et bato bakomela biso, bato commenter, vraiment, bolingi témoignage oyo makasi. Sans plus tarder, je demande à la régie de nous balancer un cantique pour la gloire de notre roi. Et on se retrouve tout juste après pour dire déjà bonjour à la dame, bonjour à la servante de Dieu. Je sais que sur ces plateaux, elle n'est pas seule. Je confirme qu'elle est avec son fils spirituel, l'apôtre Michael. Régie qui se tient à la main de Yves Bolofa. Donnez-nous un cantique et on se retrouve tout juste après. À vous. Katela, katela, katela. Allez, katela, katela, katela. Kaka, kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, katela, katela, katela. Katela, katela, katela. Kaka, kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba. Nazokatela Nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va, on y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala, olingi kobota, olingi mosala, mpo na nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Na mbala moko nayoki fo moko ebelela likolo, bobongisa ye. Bazoyebisa ange atikalaki, bongisa bakoton, fina koton makasi, fina ye koton makasi. Ange wana mpe afini koton makasi, ere afini koton makasi, mbala moko naoyoka lisusu te voi na bango baolela, nazoka te raisonnement mpe lisusu ke naza na mwana eza te, raisonnement ke naza na bandeko eza te. Bafini koto esili, sikoyo tokende. Nzoka nde bakoto kuna ezalaki ya kofinama makasi te, bafini seke nakufi libela. Bakangi matoi na nga, babimi na bakangi, bakangi miso na nga, no comprendre lisusu te. Me nini namonaki? Tobandi kokende, tobandi kokende, tolanda nzela moko boye, tolandi nzela wana, tolandi, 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 tokomi esika moko nde namonaki deux citernes. Citerne moko na gauche, ba citerne on dirait oyo eza na Petro Congo, oyo batiaka ba petrole wana, ba majoute ba essence, ba citerne ya minene, moko na côté gauche, mosusu na côté droite. Na katikati ya citerne nzela Prince ekenda, boulevard ya monene mpenza ekenda. Sikoyo liboso ya les deux citernes, na citerne gauche namoni ange na epee aopepa boye, na citerne à droite mpe ange na epee. Tous les deux citernes, na oyo ya gauche na oyo ya droite, bakangi yango. Ta gayer afungola moko ta monene awa, bakangi oyo fungola, oyo fungola. Sikoyo ba ange wana libanda ya citerne bazopepaka bepe na bango. Biso mpe tozoya, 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 tokomi pembeni. E tokomi pembeni, namoni oyo akitisi epe, oyo mpe akitisi epe. Nde totelemi wana libanda ya citerne, bapesa biso mpe mbote te, batuna biso mpe te. Sikoyo tozaka na baange wana. Natali na citerne ya droite, bakomi lieu de repos. Natali liboso ya citerne ya gauche, bakomi séjour de mort. Sikoyo biso toke toke telema liboso ya citerne oyo ya séjour de mort. E totelemi wana nde natuni, baciterne oyo ya nini? Kote oyo mpe bateka bapetrole, bateka bamajude, baessence, mituka ezalaka oyo, baciterne ya nini? Balobi na nga tanga ti omote nde bakomi. Nga mpe natangi séjour de mort. Nde natuni, séjour de mort yango eza nini? Babi, omoni oyo kote oyo eza citerne, eza bisika batiaka ba an ya bato oyo bakufaki sans Christ, bato oyo bayamba Yesu te, bato oyo basambelaka te, bato oyo soki akufi na masumu baotie ekote oyo. Nde na bango nalobi tozokende kuna. Ka ere na pose question, tozokende kuna na mbala moko. En tout cas namona motu te ayebo nafungula afongoli, me namonaka mbala moko mopepe moko esali hu, tokomi na kati. Na comprendre te tokoti ndeni, namoni moto nafungula te. Ata bato nde baloba tofraude lola, ofraude lola nde nini? Tala phénomène oyo namoni te, moto aye na fungola bo aofongola te, kama mopepe moko eye bo ene opose bango baquestion, tozokɔta kuna mbala moko namoni ka tokomi na kati. Makambo nini namona na kati? Bien aimé, zwa makambo à cœur, tia yango na kati ya motema, kozwa yango maseki te mpe change vie na yo. Amen. Puisque oyebi te so okufi okende kote nini. E tokoti na citerne gauche, tokoti na kati, epesanga mpasi na bato mosusu bakosaka: oh, makulutu na biso akufi, ndako na esili, aza na ndako abie kuna, aza na mbongo, asala mosala mbongo, noko na biso kuna aza moto monene. Est-ce oyebi poso noko na akufa mpo azwa ndako? Ere nakoti kuna, namona nanga ndako te na séjour de mort, namona ata nzete malili te, namona ata kiti te oyo bato bavandaka, namona ata ebonga te na séjour de mort. E tokoti na kati, namoni kafula bato ebele batia bango na bakraka, bandako eza te, nzete malili eza te, kiti eza te. Donc bato bazaka bongo, bamosusu a genou, bamosusu bazo baluka na mabele, mosusu avandika na mabele na bakraka na maboko. Bato ebele namoni, mindele namoni, bato mwindo namoni, bana mike mpe mikolo. Kuna omona baange bakota batour de rôle, soki mpe bafongola porte ndeni, omoni kamba bakoti hop, omona chicote na maboko, bandi kochicote, kobeta, bazobeta bango kuna moye te. Kuna bato bazoniokama na bi oyo banani, bato oyo banani, wapi bandako na bango bavandaka na mabele boye? Donc ndako eza te, ka terrain ekenda monene libanda citerne, me na kati terrain. Balobi oyo omoni eza séjour de mort, bisika bauta bato bakufa na masumu, bato oyo balingaki kobongola mitema te, bato oyo balingaki kosalela Nzambe te, bato oyo balingaki kozwa ata bateme te, bato oyo makambo eglise kuna etali bango ata moke te. Tala ere bakufi, tala esika na bango. Sikoyo namonaki nini na kati ya bato wana? Omona motu mosusu kote kote oyo mutu, makolo ya mutu, elongi ya mbwa, makolo ya mutu, elongi ya taba, elongi ya taba, makolo ya ndeke. Omona bato mosusu na bachaine na kingo, mibali balati bango basexe ya basi lokola chainette na kingo, basi balati bango basexe, donc mibali balati bango basexe ya basi, basi balati bango basexe ya mibali na kingo. Bato mosusu balati babouchon ya bascor, ya baprimis, bakalebas ya bamasanga na kingo. Bato mosusu bapake ya basigarete, bato mosusu na bapelire na monoko, bato mosusu bazolo ekoma mwindo, donc azomela basigarete na zolo. Bato mosusu, bana mike bacuba bango batonga. Bato mosusu kuna, talaka mwa jupa mokuse, tala bakola bazobetabeta bango. Bato mosusu koto mbisa mai, koto motu, bato mosusu koto nyoka, koto motu, bato mosusu na forme ya nzete, elongi lokola maske, lokola statue. Do moye te, ngabi oyo banani boye, bato oyo banani? Bato mosusu bamike bacuba bango batonga, bana mike mike mike: "Oboma biso pwani, oboma biso pwani." Ngabi e oyo bo banani, oyo banani, bato oyo boye mpo na nini? Bato oyo baza na sasi nini? Balobi: omoni bato ozomona kote oyo nyama, kote oyo mutu, eza bato nyonso oyo bakóma banyama na butu. Moto na moi oza motu, me na butu okóma punda, na butu okóma mbwa, na butu okóma nyau. Banyau nyonso ya quartier ekóma ya yo, ozochange forme. Bato ya bongo, so okufi difeke na se mokili oyo, obanda opréféré kozalaka mbwa, obanda préféré kozala taba na butu, obanda opréféré kozala punda na butu. So okufi mpe, ozala kote motu, kote mbwa. Na bato nyonso oyo basalaka chasse, bazoboma banyama na kisi. Donc ozwi kisi mpo oboma banyama ebele, oza mpe kote onyama, kote omotu. Balobi: omoni bato ozomona, Elongi lokola nzete, lokola masque, eza sorte ya bato nyonso basala idole. Yo ozo vivre kaka na bankodia, oza na nkodia na bino oyo esopa mbongo, oza na nkodia na bino oyo ekenda kozwa banyama na zamba, oyo ekenda kozwa mbisi na mai. So okufi ozalaka elongi ya nzete, oza nzete. Bato nyonso oyo baza na kindoki, ndenge apotre Mikael alobi awa ke azalaki na kisi na ye oyo babano benga soki mokare ntungu, so mokare ntungu, mokare ntungu wana, kikarmo ntungu wana na kiyanzi eza demon oyo eza babenga demon Caïn, demon oyo Nzambe abengana Caïn, Kaino. Demon wana yango babenga yango na kiyanzi mokaricho. Mokaricho wana ere oza na kisi wana asala babar esprit, asala basorte ya banvoutement, ndenge apotre Mikael alobi ke bana otiaka mokongo bonami akoma na kati, eza puissance mokarecho. Ere ozokende ba invocation mpo basardine ebima, eza demo mokarecho. Ere ozosala baceremonie mpo badomination, mpo mibali balinga yo, bana basi balanda ko na nsima, eza demo mokarecho. Ko baza ekeko, epe okokufa, okozala mpe ekeko, okozala ekeko ya mokarencho. Yo moto oza na baprotection, tala loketo no nini eza, tala na se ya mbeto na otia nini na biro na yo, na se ya biro nini eza, okoza mokarecho. Bapaster nyonso oyo batia to baposa nzete na se ya hotel, oyo batia bafleur na hotel, oyo batia bapoussière na hotel, nde tokɔta na eglise moko soki ezalaki na Kikwit, pasteur alonda bitabe na eglise. Nga natuni pasteur, mpo na nini olondi bitabe na eglise? Alobi oyo bitabe oyo tolonda yango puisque bato nyonso basala mariage babota ndenge bitabe ebotaka. Na biyo oyebi ke eza bitabe mosusu ebotaka te. Yo oketia bitabe oyo olie otia Jésus. Ere natimbolaki bitabe wana, pasteur asiliki, batindi mama moko boye aye na poison, apoisonne nga. Omoni ke moto abongo, nga nalobaki soki abongoli motema te akokozala nzete ya bitabe mpe kuna nyonso ozosala se ya mokili oyo. Soki ozobongola motema te, soki okufi oza nzete, oza mpe forme wana. Baoyo balati basexe ya basi na kingo eza banani? Bato ya ekobo oyo balati basexe ya mibali. Tala, landa eloko oyo a partir ya lelo, banda kotanga nombre ya mibali ovanda na bango. Yo moto oboyi kobongola motema, tanga nombre ya basi ovanda na bango bandaki jeunesse na yo. Bakozwa sexe wana ya basi ovanda na bango, so obongoli motema te, baolati yo na kingo na séjour de mort. Mibali nyonso olanda olobi ke nga nazali puissante na kosisa mibali ya Congo, eza mabe te, mais yeba bien basexe, chaînette ya basexe ezozela yo na séjour de mort, à moins ke obongola motema. Soki obongoli motema na yo, Nzambe osala yo grâce. Kozela te ke noke bongola na séjour de mort. Séjour de mort babongola mitema te, mitema tozobongola yango na se ya mokili oyo. Lelo ekwense bien mo vendredi saint, mokolo Yesu akufa, dimanche eza liseko ya Yesu. Ndima lelo ere ozolanda mateya oyo, okufa lelo na Jésus, na dimanche osekwa, otika ekobo, otika mabe, bachenete ezozela kuna. Nombre ya basi ozwa eza nombre ya basexe oyo baotia na kingo. Bato ya cigarette namoni bino kuna, bapake ya cigarette omelaka eza kuna, babombaka tu bakotia na kingo. Bafarde ya basigarete eza medaille ya chaîne eza na kingo no, yoka boye. Bato ya diama tala kuna, basala bapelila milai, mosusu batie na pipe, mosusu batie na kalebase, ezozela bakotia na kingo. Bato oyo batiaka basigarete ya solo oyo rime, mais natuni baange, nalobi boye, sigarete wana totiaka mpo na rime, mais nde nini ekobima liso mabe kote oyo? Abi oyo batiaka mikolo nyonso eza rime. Soki oke hôpital bapesi yo kisi esimi te, osani bachange kisi, mais ya bino ekoma chaque fois ata rime eza te. Batuka batuka batuka, abi tala ezozela yo kuna, zolo no ekoza mwindu. Bato nyonso oyo baza na kisi ya nyoka, yo oza na nioka na ye esopelaka mbongo. Olanda meme témoignage ya papa ya Mikael liboso ndenge nini abanda otondisa bambongo na babassin, nioka azoya kofula mbongo. Yo olobi awa esili, naza likolo ya nyonso. Tala, yeba eloko leloko mokolo okokufa oza elongi ya mutu meseko to nioka. Nalia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esansu mulongo kuna eh, mpo nazela susu kuna eza mambo ya mulongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko yango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. Eza eloko preferaki bato nyonso oyo babala basirene. Obala mami wata, oza na mwasi na mami wata, mwasi ya sirene oyo bokopera na ye, mwasi na yo olingaki lisusu te mpo oza na mwasi ya sirene. Oboya mpe kobala kengaka mami wata. Soki okufi kote olopela mbisi kote omutu na bato nyonso baboma mbisi na kisi. Soki okufi kote mbisi ya mai kote omutu, bato nyonso balata bacolan, bamini jupe, bamini robe. Soki okufi oza mpe kakuna na bacolan na yo kaboye na bamini jupe na yo. Surtout mikolo oyo ekomi ka tolo libanda, libumu libanda, kuna mpe ezozela yo. Bato oyo nyonso oyo bazosala lesbienne, homosexualité, bolobi ya leta permettre, hein? Obanga Nzambe te, obangi leta likambo te. Bala mwasi mwasi na mwasi, bala mobali na mobali. Kuna namoni bino bakozwa mwasi na mwasi wana baza kokangama, mwasi na mwasi akangami na mobali ne olongwa te, ata babushe boye ozolongwa te, abamba na nzoto na yo na mibali na basi. Bato nyonso basala ekobo na banyama. Yo oboyi mwasi ya ndako, ozozwa nyama. Mbwa na yo ekoma mwasi na yo, mbwa na yo ekoma mobali na yo, boa na yo ekoma mwasi na yo. Soki okufi, oza kokangama na boa, oza kokangama na mbwa. Eza mosala oyo bazosala na se ya mokili oyo ebele kuna, eponi motu te, ezala basi eza mibali. Mais conséquence nini? Souffrance baza nango chaque jour, bashikota bango chaque jour, babeta bango, baza na kimia te. Yo moto olobi koko na nga azalaki na nzungu ya kodi, atikela biso koko na azoniokama, mama na bino azoniokama. Vraiment, soki akufaki en Christ te, bato nyonso batiaka singa na kingo, mizembela oyo nakokufa, nazokufa na singa kuna, ozanga na singa na nake mwana Judas kuna ka boye na singa singa ne na kingo kuna, baza kuna ebele, bato bakufa na basi babetala bango na singa na kingo. Bato nyonso oyo bamelisa baninga bapoison, bazwi kopo wana, poison na yo eza na kingo na yo mpe kaboye na bapoison na yo. Baminganga nyonso basopisa bana basi zemi, badokter nyonso babimisa basi zemi, bamagicien, bamarabu, nde Mikael azalaki kobimisa bazemi. Soki abongola motema te, alingi aza mpe ye mpe akozalaka kuna. Mais malgré abongoli motema, atubela, apesa biloko nyonso, totumba yango moto, aza lisusu magicien te. Pese bamokabe ecungu wana tout tozikisaki yango, totumbaki yango, ayambi Yesu comme Seigneur et Sauveur, tomemi ye na mai, babatize ye. Banda wana akoma kosalela Nzambe banda 2000 ans wana, so 99 ti lelo. Ayamba Yesu comme Seigneur et Sauveur, akangama na Nzambe. Yo moto oboyi koyamba Yesu, bien aimé, okozala mpe kaka na bakisi na yo. Bamagicien, bamarabu, bajoueur nyonso babeta bale na kisi, osali bakisi o nganga na biso te. Tala, boza kuna bokangami, balolongwa na makolo te, ka kuna yo ozaka na yango, okonda. Beta bale na ndenge ya bien, eza nini? Torate bakupe, eza bakisi. So totiki bakisi, tosambeli, vraiment tokozwa coupe te. Tobondeli, tobondeli, Nzambe ayebisa ngai, yebisa bajoueur babondela. So tozobondela, bien aimé, ngai nalela esika oyo pese ngai na Bandundu ville, nazalaki joueuse ya 1. Nga ozomona nga nabeti bana ebele na Bandundu ville, bato nyonso bavandi na Bandundu ville bayebi nga. Nabeta 1 na baekipe ya Kinshasa, na baekipe ya Lubumbashi, tobeta ba 1 ebele. Bien aimé, ngai oyo tokendaki na cimetière, tosali kisi na cimetière, balo elali na cimetière, nzoka nde baesprit de mort balatisa biso na nzoto. Nzambe alobi kobeta lisu bongo te, bobeta bale na ndenge bonzambe. Bale eza mabe te, esport eza mabe te. Mpo na banopesa baexemple kaka na baesport, mais ekokoma mabe eto bozosala na kisi, baza kuna na séjour de mort. Bacatcher nyonso oyo basala bamagie, bamagicien, baza kuna. Epesanga mawa. Totambola mboka wana, oyebi ke tokóma na suka te, nabandi koleba, bayebisi nga temps na yo eza moke. Omoni bato oyo baza kuna bakosupporte te, il faut bima, yaka. Nga atikali na nsima, naotalatala bato, nde namoni mama moko atie liboka meshe na motu. Yo moto ozotia meshe, tala awa lokola sac. Bien aimé, oyoka motu kilo te. Tala mama yango, sac ya bameshe ekweti na mabele. Tala manzaka plaqué milai lokola chaku, atia yango baverni. Tala basile milai lokola nganga. Tala barouge à lèvre, ata batiaka bamascara. Donc abimi neti mwa ndoki moko boye. Bana mike baocuba ye, batonga, babengi ngai ya kotala mama. Oyebi ye, nga mpe nake, natali, malgré akonda, akoma mwindu. Nga atuni: "Ah, o mama leki na nga te, o mwana, mwana suka bamama babi, oyebi ye?" Nabi: "Oui, o mama leki na nga." Ye kote o nini? Mpo na nini mama leki boye? Mama leki azalaka pembe. Bien aimé, nazoyebisa yo ko nzoto c'est rien, parce que mama leki na biso wana toyeba te so abotama sirène. Ozwa esika kofinga ete azalaka kitoko. Azalaki animatrice ya Mobutu. Ye azalaki kobota te. Me bakonzi nyonso bazoya bazwa ye bake presente ye. Mama leki wana azalaki kitoko mingi. Mibali so baoya na ye babanda otia molongo mpo mama leki azalaki kitoko. Me mama leki akufi na kemone kuna akoma mwindu. Mama leki azalaki nzoto ota loboko tala bapoile otali kingo kingo ya mayaka otali espace ya minu. Me mama leki ake koma mwindu. Mama leki ake yina. Balobi na nga tala mama leki na yo. Nabi mpo ani akomi boye. Babi mama leki na azalaki kosambela te. Mama leki na alinga Nzambe te. Mama leki na banoboya Nzambe. Tala niveau akomi pembe nyonso esili. Bote azalaki na yango esili. Tala mama leki na bino. Nga alobi ah batuni nga est-ce que oyebi ke mama leki na azalaka ndumba? Nabi oui. Oyebi elateli na ye? Nabi oui. Oyebi ke mama leki na bino azalaki kozwa mibali ya bato ebele? Nabi oui. Na biso bana mike bana nani? Mama leki na ngai azalaka ndoki, ye azalaki kobota te. Babi bana oyo eza bazemi azalaki kosopa. Ere azosopa bazemi, bana wana baotia bango koto bazeli ye. Mokolo akufi yango baza na kanda baocuba ye batonga. Nga pose question na bi ah bana oyo ba innocent oyo asopi bazemi mpo na nini baye séjour de mort? Balobi otanga Bible te. Baloba malheur na temps wana na mwasi akozala na zemi, malheur mpe na mwasi azomelisa mwana, puisque mwana mwana oyo azomela libele bakojuge ye selo bacomportement ya baboti na ye ya mama na ye, pesa amela libele ya mama. Mwana oyo basopi zemi akufi na limfuma mama na ye, ye mpe aza na kati ya possession mpo mama na ye baza liye na motolo. Bana wana difeke ozosopa zemi, bana wana ba ifo bazala boye bazozela yo yango baocupe batonga. Epesi nga pasi namoni mama leki vraiment nga bi este azoyeba nga babi benga ye nake mpe liboso abengi ma leki ma leki mama ye aotala ngaka boye azozongisa réponse te. Mama leki oyebi nga te nga Sabina ozoyeba nga te aotala ngaka boye na tourne natali ba ange mpo na nini mama leki aoyeba nga te? Ba ange balobi akoyeba ye te pese ndenge aza awa. Amoni mama leki no akufa na chair, akufi na âme, akufi mpe na esprit, aza na connaissance te ka ndenge aza wana. Nde aza wana azozelaka trompete ebeta bakebwake na lifelo. Sikoyo akoyeba yo te. Nabi sikoyo nga nayebi ye pwane, nga nayebi ye pwane. Babi yo okufi te, yo ere bapesi otonga pongi omona te, yo oza kokufa te, bapesi otonga batie okisi na miso mpo olala omona ye te, yo okufi te, yo batie yo anestase mpo bazwa ame na yo batalisa mabomba na yo keyebisa bato, me yo okufi te, me ye akufa. Eske yo bakundi yo na se ya mabele? Ye akufa bakunda ye na se ya mabele, bazipa mabele yango azoloba lisusu te. Nga bi bon andenge nini bato oyo bakufaka tomona bango bazolobisa biso tosolola na bango. Babi tokoexplike yo après nde tokontinue kokende. Namoni mwasi ya mibale alati kajupa mokuse, alati sengle, mapeka libanda, libumu libanda. Babi tala lisu mwasi oyo natali. Babi oyebi ye? Nabi oyo lisu mama leki na nga te. Babi yo olobaki wana mwana suka mama na bino, oyo lisu mama leki na ndeni. Nabi omoni mama leki yo na mama na nga baza nde koko moko. Mama na bango abotami na mama ya bamama bo bazala koko moko. Omoni ye babi ke eske oyebi ke mama leki no abanda olatika maputa mikuse awa? Nga bi ye obanda oyeba ke mama leki no abanda olata liputa akotiaka awa na motolo atia awa mokuse akoti awa. Na bi ye oyebi ke alataka bakolan na bakilota mikuse? Na bi ye alataka ba mini jupe? Na bi nayebi azalaki olata bongo. Abi elateli na ye nde ememi yawo. Alobi yebisa Awa na mokili bato babongisa belateli, bato bazolata bie te, bato bazotalisa mipende libanda. Oyoka o oh, eza demokrasi, eza demokrasi. Otanga Bible te? Nzambe ayebisaki Aron, Aron, yo na bana na yo na bageneration nyonso nakomona mipende na bino libanda te. Me tala elateli, elateli ya ndeko na yo ememi ye kote oyo. Omoni ndenge aye kote oyo mpo ayebi kolata te, azalaki mabe, kosala mabe. Mpe na mama leki mosusu wana namonaki chenete ya basexe na kingo na mama leki oyo, bachenete ya basexe. Nga alobi aponi balati basexe boye, babi me eza bamibali oyo babana olanda salaire ya peshe na bango, yango baza boye. Baange mpe bazokota, baobeta bango makasi. Nde nalobi ah, pardon, bobeta bango te, mawe, bobeta bango te, mawa, bobeta bango te. Nasengela bango ata pardon na Nzambe, nabondela Nzambe, nasengela bango pardon. Babi tala awa, ata osengi pardon ko, Nzambe akolimisa bango te. Omoni awa, ata bokezwa barepresentant, bozwi bagrand homme de Dieu, boke na Rome, bozwi pape, ke moto akufi basengele pardon na Nzambe, Nzambe akoyoka yango te. Nzambe ayoka pardon ere oza na se ya mokili, nano okufi te. Soki osali mabe, ozongi na Nzambe, osengi pardon, Nzambe akopardone yo. Mais soki okufi deja, oyo tosala messe de mort mpona motu wana, Nzambe alimisa ye, wana mosala punda bosalaka. Temps ya kosengela moto pardon eza ere aza vivant, ere moto aza na bomoi, moto aza vivant, osei oke oyamisi ye Yesu. Mais moto akufi, c'est trop tard. Okosengela lisusu pardon ndenge nini? Babi temps eza te mpo na mama lekino awa azozelaka lifelo. Nga natuni oyo lifelo, babi te, na lifelo moto aza te nano, moto akota lifelo te. Lifelo eza vide ka na moto eza ya kokanga. Na mokolo ya suka nde bakofongola lifelo. Awa aza no na séjour de mort, aza na lifelo te, abandi konyokama ba na séjour de mort ti na lifelo. Nga natuni wapi lifelo yango, babi eza liboso okomona. Na mbala moko balobi oza na temps moke, tobima. Mpe namoni moto afongoli porte te. Yo moto oloba tofraude lola, bafongola porte te, na mamo tokomi libanda. Ah, me tobimi ndeni? Babi talaka na miso. Na mbala moko toke telema liboso ya porte ya mibale ya kote droite oyo babengi lieu de repos, na katikati prince monene ekenda. Nga atuni bato ya koto na bato ya koto bakutana, babi te, baoyo bakendaka koto te, baoyo mpe bakendaka koto te, bato na bato baza na place na bango. Après totelemi ka boye, ere nazotanga bo lieu de repos, mbala moko na mimoni tokomi na kati. Ah, sikoyo tokota ndenge nini? Alleluya! Tokotaka ndenge nini? Bien aimé, tokoti na côté droite. Makambo nini namoni na côté droite? Oyebi eza mpasi so bato balingi kobongola mitema te. Soki bato bayeba secret oyo eza na séjour de mort, mbe lelo ozosala bozoba ozosala te. Limisa nga na fingi yo te, me nazoyebisa oke makambo ozosala wana eza mabe. Ndenge baoyo bazocontredire na kokoma yango, mama Stéphanie, ozoyamba mama wana akobebisele misala. Ngai nabebisele misala? Yo okanisi place na koti banda 2000 ans 1 na banolanda na RTNC, misala ebeba na bano te. Na RTNC nateya, na eglise ya Kakenza, na radio ya Kakenza, na sango malamu, baradio ebele nateya, mpe na Molière balekisanga. Est ce que Molière ekufa? Est ce que RTNC ekufa mpo ya mama Stéphanie? Ekokufa te, okotra ezomata. Tala noyebisa yo ere na koti awa ekomata pese ndenge oza wana, okobongola motema ndenge Mikael abongola. Olanda Mikael nini asalanga barobo wana, akenda kozwilanga nini, eyela ye mpo abongola motema. Naza na mposa obongola motema, oyamba Jésus comme Seigneur et Sauveur. Makambo noyebisa yo eza vrai. Kokoma lisusu te ke kolekisa mama wana te. Eza ye azolekisa nga te, eza Nzambe alekisi nga. Eza ma Stéphanie te, eza Nzambe. Landa makambo bongola motema bato na séjour de mort baosouffrir bato na séjour de mort baoyo bayemba miziki ya mokili namona bango kuna bamusicien ebele oyo namoni kuna baoyo bana nzambe oyo bayembela nzambe me na kati na bango baza na bademon bakufi na kidemon na bango baza kuna vraiment bongola motema ene oloba noleyebisaka bapayen te nazo touche na bapaste na baprophète ezo touche mpe na nga so nabongoli motema te nokeza na séjour de mort kutu ange ayebisa nga omoni parti etikali ya yo so obongoli motema te soki obongoli motema te oza mopazi ya mama leki na yo baboza ebele bakoko na yo baza wa metan bamakulutu bakoko banoko metan mpenza ta ya koketalisa yo bango eza te mwa ndambo omoni wana ekoki e tokoti na droite namoni bato bien aime tosalela nzambe ko mm. oyebi bato bavandi likolo nini na bakiti ya or kiti nyonso or oyo tofanda vanda oyo bakosa or awa eza te batia kiti ya or bayiba te kiti nyonso or bato balati ba bilamba pembe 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 tala ekenda namoni sorte ya nzete oyo nakemona kuna namoni yango mpe na mokili te nzete moko na forme ya liyebo do liyeba esobe ya monene wana bato bavandi na baidiofa bayebi sorte ya mayebo wana tala nzete ya malili do ventilateur ekosa ovandi na se ya nzete wana mopepe ka popopopopopo batandi batiti bato bavandi bato bavandi bato bakenda nzete yango ezolandaka bato soki opusani nzete epusani ezipi bato tala bato kitoko elongi ya peuple ndenge moko oyebi loposo ya bato wana ndeni lokola bebe oyo abotami na maternité bien aime salela nzambe tokosa baposo me poso ya moto eh, ya bebe oyo abotami eza lokuta te nde bible ezoloba ke ete okende kuna tokolata nzoto ya baange c'est-à-dire toza na loposo kitoko loposo oyo ya mabe ezotikala awa ekende kuna te oyebi e nakoti nayoki na soni mpese na kompare loposo na nga nga nano makolo ngulu okoyoka liboso mpo na nini naza makolo ngulu mpo nayebisa yo ke nzambe amema nga te mpo naza juste nzambe amema nga na grâce or que sapatu c'est la parole ce que nazalaki mpenza mpe juste te nazalaki na parole te me na mawa na ye amemi nga na forme yango ndenge paul alobi ke yaka na nga na forme oza nango nazalaki na bongola mpe motema te yango oyoka nabuka ndako nabuka boye mpo nazalaki payen de l'église nazalaki mopakano me na église me nzambe amemi nga mpe ka na forme wana mpe se heure nakozonga nazala na sapato na ngai na makolo nabongola motema alleluya atalisi nga Nzambe alobi, nalobi o oh, banani? Bato oyo kitoko boye banani? E, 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 e. Bato kitoko boye. Mbala moko ange abimi. Tala bato bakufaki en Christ. Tala bato babongola mitema. Tala bato bandimela Jésus comme Seigneur et Sauveur. Tala bato bazwaki baptême oyo bandimaki kokufa na Yesu mpe kosekwa na Yesu. Tala bato basungaka oyo bapesa badime oyo bapesa baofrande. Tala bato basunga bahospitalier. Tala bato basunga bato ya prison. Tala nde bavandi awa. Tala bango sante kitoko. Bien aimé, omoni sante. Tala sante. Bato baomona mpasi ocuba batongaka baya minene. Bongola motema nde. Soki okufi eh, okende kuna. Oyebi naleki eloko moko na séjour de mort. Koloba te ke nalobi biloko oyo mpo na lelo naloba yango depuis 1999 namona bato na bakashe na nzoto nga atuni bato oyo kote na séjour de mort na bakashe nini babi batatouage otiaka okeli felo banda koluka manière nyonso efase yango eza kashe ya réclamation o diable akoreklame yo oza motu na nga nayebisa apotre mikael bondela matoi na yo oyo ekangama sino te ekoreklame yo mobali atobola matoi te asala mpe effort madusu yango yango kaka na bapriere ekomi kokangama sala effort. Oyo bakashe na yo esila. Namonaki bato mosusu na séjour de mort, tala minene awa lokola banjoko. Nga atuni moto lokola njoko nini? Abi eza bato oyo bazoforce Nzambe ke moke na ngai eza mabe, il faut naya monene. Ere ozoforce Nzambe, tala ndenge ozala. Namonaki yango kuna, namonaki bato mosusu mike bakonda. Nabi oyo akondi bonini? Oyo omoni moto oyo azalaka monene ake komela bakisi ke akonda. Soki Nzambe asali yo monene, tikala monene, ayebi mpo anini atie yo monene. Soki asali yo nzoto mike, tikala mpe kabongo. Koforce Nzambe te, Nzambe azoyeba. Mais ere nake na lieu de repos, tala bato kitoko baza peuple ka ndenge moko. Nga tuni oyo banani kitoko boye, bakiti ya wolo boye, oyo banani, nzete ndenge nini oyo, nzete oyo lokola ventilateur eza nini? Babi oyo lieu de repos, bisika bato batie bato bakufa na Nzambe. Tala bazawa bato bandimela Yesu na mokili, bato babanda obanga Nzambe, bazosala masumu te, azobanga soki nasali lisumu Nzambe akopesa ngai etumbu. Bato bayambaki Yesu comme Seigneur et Sauveur, tala ndenge bazawa. Nde natikali na otala bango e kitoko e e bato kitoko e e na otala bango natuni ke bantoma Nzambe mpe bazawa, babi baza bango nyonso. Nani? Abraham aza Voilà. Babi e na ba Moïse babi bango tu bazawa. Nabi bokotalisa nga Abraham te, babi ya bazawa ata totalisi yo mais temps na yo eza moke. So tolobi ke osala 5 jours 4 jours bakokuna yo okopola. Yo ozaka na 3 jours, il faut to rapidité. Yaka siko tala bato mosusu bango oyo. Nabi ya mama Marie azawa, mama Marie mpe mama Yesu azawa. Balobi ya azawa. Nabi ata boboyi kotalisa nga Abraham na mama Marie. Babi yaka totalisa yo mama Marie. Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu nakesa su molongo kuna mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangi saki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapia mapapu masopi mafuta, tokokesika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai.